Basimba minduki ba Codeco babomi basoda batano ba FARDC na masasi na Djugu na Ituri. Ba colonel babale bazali kati na bakufi. Ba Codeco bakataki nzela na molongo mwa mituka ya mapinga na bitumba kati na ngambo mibale. Motindami ya lokumu ya kalaka mokonzi ya ONU mpo na Grands Lacs, Wang Qian asengi na Kinshasa mpe Kigali kosolola mpo na kokitisa matata kati na bango. Mbela eye ebwakami ntango M23 ebotoli mboka Kitshanga mpe mikolo nsima na Rwanda kobeta masasi na mpepo yoko ya bitumba ya rdc. UNICEF esengi na batomboki ba adf kotika na lombango bana 13 bamemaki mikolo mitano mileki ntango babundi baye basalaki bitumba na mboka Makubwe mpe babomaki ba civili 23. Koleka bato sambo bakufi nsima na moto moko kobeta masasi na synagogue na Jerusalem-Est lobi ntango ya losambo ya bobandi bwa sabbat ya bokanisi Holocauste to bobomi bonene ya Bayuda.